Bonjour fidèle internet de www.congolewoodtv.com émission na bino ngo site na ngo bo préféra obo votaka na lo basite ya mo Congolewood papa mama ko tala tala te ko beta beta misute sokotka na YouTube beti www.congolewoodtv.com okoza be émission na biso nyonso ne kana lo baroza bezo a pub na yo oza bezo lo ko nyonso poto sala yo benga biso numéro ezana oza biso so bengi mama oza pana oza mère na biso boko mama Clémence la queen mother nzamba ba mama moi si oza na Dallas vraiment moi zo konda mama nyonso internet ba mingi te ka ye moko vraiment lelo on émission na nga na zanga moko te azana invité na ngai a ko se présenter boroye baye azana ni a uti wa pia lingi nini message nini o ayeli bino hein ba na Angola ba na Amérique ba na kin vraiment papa aza awa a ko se présenter. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa moi présentation ça la ramoi bien ba bola nda biso baye ba kombo ah malamu mingi kombo na ngai a Magbeta Fabien Claude ah kombo na ngai a Magbeta Fabien Claude ah nazali phytothérapeute et puis entre temps nazali guérisseur na même titre que nganga kisi na otik sangani na tamboli babuta nini tout ça tina komi a paske ala kina mtu abengisa kinga lubite na mekape kwa yako sali sabande kumususu o baza na posa ya kuzo mwa traitement parti na ngai mena otiki sangani oye awa oye kosali sabatu batu babika oui c'est vrai parce que tu es bique hein et belle baza pe anakino baza sasa ba malade ngo tebi mais yo comme mbisi pe loko mo esika o ngala mbi doko découvrir en cas le na katsa émission oyo yanga ina ye moko le célèbre azala ka moko bobo bakajika mo mbola zo coordonner hein mais bitu na remplacer na nani azato zanga li passe ndeka ba wa ha yo mo la masolo internet ba image ba qualité wa zo ngo wa so ka kongo wote pa bobo bakajika balali kuna elote vraiment papa okoko bisa biso musala ngo wana banda ngo wapi na lakisa yo ovande ka bote baninga ndi bosa na tv obitenga pafuna ko musala ngo tondenge nini. Merci mingi mama na to merci mingi ngai naza moko oyo na ekoli na makambo ya publicité ya télévision teza na muto ya bengisaki ngai oyo na bimi alaka na poto na Belgique tango na simbaki ye tango yaki congé pa na bango na bafasende nde na simbisaki na silisaki ye na bokono ya tuberculose alaki nango makasi esi eliaki ye elaki tuberculose ya mikuwa yango alobaki na ngai bipapa yaka omeka mwa kolakisa koyeba na yo oyo amonaki bapatient balaki na ngai bato babelaki babokono ndenge na ndenge na bandaki kosalisa bango ngai naza moko oyo nakoli epai ya koko na ngai wana kopesa lokola histoire na ngai nakoli epai ya koko na ngai na mboka papa na ngai alaki soda akufi atiki ngai muke koko na ngai azwi ngai abokoli ngai na kati ya lopango na ye po alaki chef kutimie na pembeni ya chef kutimie alaka na bagerisere bafetisher banani alo na bazage depuis 6 ans zwaki ngai nazokola na ena laki initié a initié ngai ndena kana bagerisser kokota zamba na bango elongo moko nini tout ça ayaki ko former ngai na mona maki na formation ya ko sala désenfoutement na bato to se ka plus pour moi kindoki kindoki nde nini mama kindoki za eloko toko benga nani ndoki po biso nso peto koma kandoki tango moko pondoki za o nyoso za ko souhaiter mabeto na moninga na e yango wana ndoki te biso tokanisaka ndoki ndo yapumbukaka na butu boye te soki naalaka ndoki mpe nalingaki nabima awa te mpona koka kobikisa nakoye mpe koala mokonzi ya bandoki mpona fanai mpe kokonza bandoki bandoki baza ebele tomona bampe ntina ba tv ebele bazali aleka bandoki yango ntango ozomona bango na tv bayaki mosala na bango nini pondo oyo bozosala don koko no a emisio banda na mboka do apesi no moki ndoki mwa muke ezalaka nango te mama nayebi te soki kwala chef kutima eza kwala kindoki mpo nayebi te soki kwala mpe président de la république eza mpe kindoki okozongisela ngai ndenge wana soki batie oyo mokonzi mpo okamba mwa mboka moko boye seke okomi ndoki tewonetekindokite ndenge kokoa bandeki komema otina bazamba mwa fetishe oyo lo olobi wana ke o alakisa wana amemaki ngai pamba te kokende soki na butu soki nini amemaki ngai na bafetishe kolakisa ngai mwa eloko boye mwa eloko boye soki nalobi désenfoutement moko désenfoutement tokoye koloba nini eza na biloko mosusu oyo bino boza kobenga yango ntango mosusu botutu
baninga ba comme ma obo kene koluka mo ambongo place fulani mo place bo mais présence non elle a toujours ma besoin que ba tuba memi yo makambo simba kate yo ala kakaka soko sali makambo bozu mo sala mo mikolondambo bo banini tout ça balongolio nyoso ana yo ebakate nzoka nde utaki na maboko ya bato oyoki mama ya mi balie ayeko la kisangai exorcisme na ebite soki na kopesa na limbola yo exorcisme exorcisme zanini Eza oyo bazwi lokola milimo mabe batie yo na nzoto. Omoni mama. Yeah. Mwasi okolala na butu, mwasi kakate, mwasi mobali okolala na butu. Hein, mari de nuit, dame de nuit, nini tout ça bandoto mabe okolala boza komona ki osentir ki on dirait olala kina mobali. Mai penzo za komona mai ya mobali, me okofungola miso bomoni lokote. Oza komona. Aisa na base mingi na koloba yango mbala ya Simon na kwa poza mbala ya sukate. Tango naza kotambola kwa naza na Kinshasa fona bana kutala yango maleme maleme. Na ibande nto kosukisa yango. Exorcisme mkomala mtu msusu na nzela ao. Aza kuleta omoni kwa liboma. Kwa mtu wana beli liboma liboma te. Mimi mabe babwa kie na nzoto. Na koloba ni na koloba lokola mokonzi. Papa na biso Jezi Kristo bana yko sala. Kubimi sabatuba mimi mabe na nzoto. Ae mama na sala ka yango. Na eli susu ayeko imisenga lisusu na nekromasi. Nekromasi esa nini? Esa sifu kwa kusoku na oyu bakupa. Kontak ni bakoko. Bakoko oyu batinda. Bakoko na pomo ite bakoko. Na ebi te soko kolo bango lisusu. Bakoko mo bansi. Soki. Soki na kumangi sa ome na kanisi upo sala kango. Ngai, ngai na Yesu Kristo sentona. Yo sala kango. Pantona mukaba. Yo sala kango te. Na sala biloko na te. Ya solo. Solo za na Yesu malamu pe bokoko pe bwa kakate pe Yesu pe balaki na bokoko na. Ome na kolobela yo bo. Oyo nda mdo ko pesa mate. Toko kende pela makasi te na kolobela na kolo kisa yo kaka. Ndenge nini yo sala. Tango bofungoli su ti te na. Ha? Bofandi ebele bo bengi bato. Boteri ba. Tango yo ye na sizo na yo. Ha? O katariba wana bapesi yo masanga na kati ya kopo ya verre osala kanino sopa kango la sete osopela kabanani bakoko ango bazana bomoy okangi munoko bo tokende ole lo oso defendre ma musana o makasi te na za kolobela o yisa parce que je sens que je suis capable na za former nango ta ona fanda kimuke na suki wana te na eko zwa na epoki na biso la ki certificat de titre primaire na eko mata papa koko eko tinda ngai na epulu embeni ya bapigi me wana ndena keko kolisa ba plante ou ya kusalisa bokono ya ndenge na ndenge na lobi bien phytothérapeute na koki kotangela o maladie kili kili tena za textuellement lokola munganga mengala za kosalisa mingi na plante olandi wana ndena eko eko la yango makasi na bapigi me na eko pousse na eko fanda lokola na laki pembeni ya bandeko mandeko basi bandeko mibali na eko mona ke ezana ba maladie mususu oza ko sali sangwe zo bikate ona nini na kanisi oko anga na ngote poto za a of tambola kama mama na ibite soko sio mwana mutwa kila ke mbasu ha mwete na biso ya bandeko ezana maladie mususu baba kati yango yo bengi bandeko yango na lokola ke ndoke zana ni tambu tunyoso ya motema mape oya ngi a nuit na santé ya moni moninga na e ha Zolanda, na kepo mbona bakisi lokola na epo edenga ina initiation oyo koko yo lobi ndoki wana apesa kanga yango yo lobi akotisa kanga na butu nini tout ça alors na eko simba ba maladie mingi na eko mona lobi sida na sali sa sida te sida ba ninga bindele pe zano na place ya kolanda piste mais zana sida oyo babwaka kakobwaka mwasi na mobali bafandaki basangana ka malamu mwasi na ajiba mais mobali akufi na sida mais bakene kotala mwasi mwasi azana sida te po yo ko ebango nde ntango miso na yo ezipani mais biso nde tokoe ba ceremonie nino biso tokoe ko sala poto definir to detecter eloko nini yo eza c'est que ngai pe fo fonda pe miso wana yo yo eko senga yo zana linya ba chef kuti mete soki yo zana zambo ya yo alaki na linya ba chef kuti mi wazali okay akende pana bango te ngai linga ya yo yo za ko bomangonga nano na ville yao yo linga ko kene pena zamba ole ka zamo sala ko sala recherche makasi po yo mona po yo mona oko kende kaka ko filme bango esili yo ko lakisa te yo lakisa ba mo blog na mike e alaka na drive fo bango pasi na iloko na za ko lobo lokola
exorcisme ça m'a séquité. Pourtant, vous avez un milieu Mohana. Vous avez un peu de temps. Je suis un peu plus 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 de temps. Je
Je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Hein? Pour le coup, il y a un petit peu de piston. Hein? Pour moi, c'est un peu de plaisir. Pour moi, c'est un peu de plaisir. Pour le coup, c'est un peu de plaisir. Et ça, c'est ma maman Moussou. Solo. Malade, hein? Malade. Il y a un peu de champignons. Misusu mai mai nyoso wana tozako kosoanya ngo komola mobaya za libolo mwasi wana libolo mai mai nini boyo soko mona or mwasi nyoso salama butakala ya mwasi ndenge nzambe ya sala yango libolo ya mwasi esana solo kitoko c'est presque soki otali yango soki za bien soigné esa presque na solo ya nana solo ya nana ah esa presque na solo ya nana so tendre vers solo ya nana ozolanda sikao te kotala na ekokota pena eloko openza base ya biloko wana nyoso ah faiblesse sexuelle hein impuissance sexuelle bani pesa la mibali mibali mususu banda botama hein soke sala kate le mado etele mata otema wana to ebinde to kosala ngo pona kokata bani to sana lobi na lobi ya bibwa ke lipeza mais soki ya bibwa ke li to kotala pe ngo mais oyo naturel ya ta normal to kosimba yango olandi tokotika yango te tokofanda tokobongisa yango yes, olandi ah. Wana na kanisi na place na komi na tango toyeko tala wabino hemoroide nde eloko ebomi bato na komona mabe ko mena biso guérison na kata mboka na lobi na koloba te na kopesa commentaire te meto tala rendement ya mosala nga na kosala na témoignage ya bato ba komeka parce que mosusu yoko kiko ah yoko kiko loba yango lobi te na swaki kisi boye et pas kingandi na oki bien te mais nde na koko lobelo na bi poso ya manga poso ya mangue wana ya ezaki semoroide ezaki semoroide sa ezaki semoroide bo awa yo chose na ba hemoroide na yo soki 10 ans soki mi buboni ya yo ye na tuti kaka na pesi yo bo mama zwa kaka melande to ko sala ko melange na ba ji na tangawisi pilipili yo meli yango nde ko ba yo ziko bika liboso ya kosoigner mutu fota la dire ya bokono na yesu ki koti ndenge ni kosolola na ya lobela o moni place yonga la za aloko pesa mutu ki ngala pesa commentaire yenda pesa commentaire po babi place o mwinde za na mulili mutu nyoso abunga kangote moloki ndenge na ekoloba po hemoroide ndenge za na base ya nyoso faiblesse sexuelle za hemoroide za maladie te soki oza na hemoroide ce qui fait eza na kati na yo ndenge za ne loko moko swati hein ozana hernie soit ozana prostate ozomona soit ozana hémorroïde ba base na ngonyo so na lobi a hémorroïde na degré na ngonyo so po hémorroïde za interne e ko na boyebi musu tu penza mi chopo ebi makaba zongi sakana musabi olandi wana nyoso to ko simba yango po hémorroïde nte za na base wana il faut ko banana no ko soigner na mwasi na mobali babela ka hémorroïde prostate pe azandenge wana akotinda moni faiblesse sexuelle ko la muka ko suba na o kilo na mobali ya komi kokoka na se ya libumu lokola bavante lokola bambume fandeli mukongwe katani okoye kotambola oki mukongono esali ki neti olingi okweya wana nyonso emoroide ntango ezokende na obo eti malembe malembe mukolo mosusu ekobloke yo mukongwe bloke yo wana ekomi makambo mosusu olandi mpona bamaladi venerienne mosusu nini tusa tosimbaka yango me nalingaki nao nasimba natangela yo baclo tozosimba mpona bamama oyo balobi baza na probleme ya kobota na lobi bamama oyo te oyo bakati bango trompe ou matrice bani bongo baya wana nakanisi nzambe ndenge asali wana tokoluka makambo mosusu oyo bangaka oyo bangaka olobi kindoki te mwasi bakati ye matrice bakati ye trompe nyonso yake nokoluka kobota akomi koluka nini kosomba mwana malamu me nzela nalobelaki yo na lobi ah, na nyonso ndenge na lobi na yaki te mpo na kozwa oyo akobimisa na kati ya moto oyo babwakeki ya mabe nabwakela yango moto
Ok, babanga kate parce qu'il faut que le place ni nza musala nza musala ko kino kokoma pona ya kotele malelo na défendre musala ngala zo sala holandi alors na cause la bande ko ba ko babitembe parce que ok ndeke obika kite na ebite soki balambela ke na lobi moko est-ce que tunaki mutunao oya za ko bela malade no tunaki mbula boni asia sali na malade wana o tunaki ete o soki ka ko lambeli ma kasa ya nino peso bi mela mela pe biso pe malobela ka pe mingi tango solo biboti ayo ki asombi obi ke uzaki mwandamba makuta na we siri eh yoke ya taso ke ki malamoto meza bo moya moto o yoko kokate koko tika yango solo bi oko sai sasida wane taina no mengana ebi bande ko mususu de basana ezana recherche ndenge toza to kota kazamba mukolo to kokuta na pena yango nde to kwa to lobi te bande ko to zipe bo ba ye to leki na television mutu na mutu asali nini atemanye po mingi balaka ko temanye me o mususu tango alaki kune sala kate akwa ko lobo te kina laki loko langi bandeko sala te soka langi bandeko sala te akomelama ebe misusu akomala moringa na sala bokono akobomba e ke alo bela bikende na notala kingani ngana lingine ndenge wana tango na sali sio ya yopo memi okepe ko laki samande ko oyo aza ko nyoko malango ke ofanda ose kakai na ebite so sala motuna ko tuna ha soki kindoki soki nini yoko loba vraiment maman nanga Clémence na Dallas na sérieux moko utiko yo kado mère so moni père oko kate ko zapete numéro père on peut ce numéro na yebo benga vraiment bana mikili bana angola hein c'est pe nanga bobo bakaje kaso poza ba masta na o oyo bo retele marana ngo te lala nango so peza ko ba bébé papa nangaza awa azo zongi sango normal do wana kude kusambe zate oyo mwasi okoma na mai mai kati no polele ya ka pera zali arosani sao po pera lobi do na ibi kanda lobi commentaire minte ya ka ozwa kisi ebongo solution na ibi te oya ka kam oya koluka soki okene kotondisa ma mutu ya mwana mobali ya bato wana penze zate pona evite soko kofanda nae yondo kotika na ese kopota mtso kine kobaluka kuno zumo to yabato nyo kola ebele pa pamba totala nanu makambo etali bokono yanzo yanzoto ha wana soki bakobenga wana bati anono ma pembeni ha vraiment papa nangai mutune ko zanga te mana masoro kitoro oyo na si watu tu bola na biso 5 minutes parce que place ozali si toyo tale makalo ko eloko mususu do tara biso to na ebite me ko na tanga ta ba nombre za rate po auto carte na do biso to rate ka pe information te mingo lo bagai za te po to lingande ba tune bango moko nde ba lo baga do biso commentaire muke papa sko na yeba awa oye ozo salisa bakisi oyo ozana place ozo vanda pour que batoua no bazo na sonu tu na si ba robenga pa fo pesa numéro na yo ba robenga ba adresse ba ya place ba coûter la yo oza wa poza ka na nzela to ndenge ni na nzela penza te pona lo baki bien omoni oyo ha mwana kasi na ngai na yaki na epe na za ko initier eza na moto oyo amemaki ngai ya benga ki atindeli ngai mbongo na bima kisangani na koma ao pona leka na emission pa lo bia za na bande kokuna oyo bazana bokono wana mais kobima awa kokoma kuna kilometre beleni ni tout ça na mboka mundele za mamusika mais atia kingai na ndako na e oya sumbia na zao na pena tuna ki mutuna oyo lobi alobaki ngai za problème teso na koko yamba batu nango na sana bango pesa adresse ah na bi na fandi na yolo ezo na fandi na yolo juste na yolo ezo numéro A32 commune ya kalamu na zawa na a numéro nanga mingi sikona ko sepela mingi liboso mutu azwa ko azwa contact nanga atu nanga a expliquer nga iba problème na ye o ya sa ko kana nzoto ni tu sande to ko e bandenge nini o ba na moni pe ba agence César o to ko ko lo belende na ko ko tinde la e ki si a parti a kuna ki nini tout ça ha sa numéro contact 00243 997 23
24 21. Nalobi 09 97 23 24 21. Ce qui a bien gagné la coe barbi au talo nazana na makamba talo teto talo na nzoto ce qui est kwalande ndé na kolobonde ngé ni kwa. Ah pona tambo limo mingi na kei ba Kongo na kei na côté anini baza penza na zamba makasi te. Hein, basa na samba makasi. Tango baomba kufungula ba appel na baonde na koeba ndenge na kumanda kokitisa ba matiti na ngai ba nini nyoso ba poso na ngai pona ba ndenge leo koni na koeko sa kosala na bango. Eh c'est pel singai peke a un jour kalamini te na kolobela pe mwana bino soki na koki kozwa mwa place na ngai moko na sala centre na ngai. Pona za deja na mikanda ona za rekoni a partir ya Kisangani partout na koeko tamba na ona kati ya RDC. Ah mena ozepe na bato oyo po forma na kata msa po yo ba lakisa wango yo pe na ebike okokipe ko lakisa pe bato msusu bazali na mboka to a pe ndengo zo raison soki ozwi place na o ozepe na bato oyo ko forme lo ba kombe ko sala ba kisi neti yo okoma ko sala sa bato yango na lakisa yo mwana kasi na ngai wana telemi wana na yaki na e nzela moko oyo mwana kasi na ngai na yaki na e jite la na zwi me na zwa ki Indien moko abimaki na poto ayaki abimaki tina enda ayaki tiko kutana na ngai yani ngaki toyokana naye pwazo bakisi ona bako kakolamba yango na pharmacie po bako kakakopesa batu na ndenge naye tosala contrat na emela moni na zana no prete po ezala lokola kobimisa mwa secret na ngai muke kopesa ye ngai moko na bunda nona bandeko na ngai ndenge na kosunga sunga bango mususu wana tokosola naye apre. Yepa alaki ana kokai ko memena emission te pa ko ke loko moko te aluba kakaka anglais interprete nda ya kina. Merci vraiment to comme vers la fin ya emission na ngai mot de la fin na yo na bat bola nda biso le bono suka pe message o za ko annoncer na ba telespectateur na biso to bazola nda biso. Ah mot de la fin na ngai ezana ko benga bandeko na ko encourager bango toujours abi ezan zoto zoto il faut ko mekaka balobis mzoto santé ezana prité il faut qu'on meka kokutana oyo kwa kokutana na eloko mususu ezaya soluna sana commentaire mingi opesa bango tena lo babo bala na elikia baya ba meka epi basale langai publicité nga nazana posa te ya kokende kokende soki kotele mawapi kubanda kututani sana bato mutu na mutu asala mosalo ya e mengai ba malade nde ba jije ngai ba pesa ngai ba point ndenge ebongi alors na pesi bango numéro na lobeli bango nyonso oyo ekoki na sengi na bango oya kobenga abengi na za pre babanga teke oso kitalo oso kinini ndeko yala te na za pona bango tokoyeba kosola poto salisa bango na za nango na pharmacie te eza oya biso ya bokoko na biso moko ya bokoko na biso ya Afrika baya bameka. C'est vraiment merci beaucoup na sir bato bolanda biso bazwi numero bakobenga yo pour bakisi baoto bazo komitungisa pona malade. Le superviseur n'a pas bobo bakajika moi na oye yo mission ngwe e komi vers la fin car ndenge ezalaka awa musala hein so dimino musala te luka place ndenge kobeta masolo parce que awa nde maman nga Clément Salobara boulot nde boulot donc commentaire mingi mais musala ndele ka maloba na ebele ma ba gros bisou mino tout bolinga ngai to na tamo pandi na zo mona William BCBG hein moi mbal mo ya propre ya bogar journaliste toi quand même solo vraiment ma gros bisous na bisiko zali pe na famille na mobimba na moni Charlène Kuketa mamwa si ya mwindo vraiment ba gros bisous na pe bisiko zali libote na ngamo bimba esti Julie na Londres vraiment vrai chéri na na ngabo abo ya sali mukine mususu ani mbui na Londres vraiment de la part ya William BCBG quoi ba gros bisous na yo. Et bah gros bisous na Tupac hein, corps présidentiel Mombalo Mbinga bah gros bisous na bino tout bolinga nga na mona Nazir KBG hein bisiko Zali Christian Ngoy les caméramens de guerre vraiment yo ozanga remplacer za la ka yo moko na masolo internet na moni Grastella Barbie Delo moi c'est kitoko. Hein, bah gros bisous nao. Et bah gros bisous bah tout balinga Francine, bah tout balinga Congolais, nga pe na linga rabino mingi, kasinga na bino to kabwani lo to kota na emission mususu cha.